Une année après la prise de fonction du président élu, Antoine Félix Tshisekedi, l'ancien opposant qui a été choisi pour son programme social ambitieux, semble être moins inspiré par son prédécesseur, Joseph Kabila Kabange. Et entre-temps, le social tant désiré par les Congolais reste utopique. Tala oyo ndenge eza polele, bato baza te, biloko emati, biloko nyonso bato bazokoka te. Awa na wenze tozobeta kaka bamabaku kaka, bato bazobaluka kaka. Tala wenze polele, banda kuna tala oke boye polele, bato baza te. Neti carton Thomson, carton Thomson ezalaki donc ezalaki lokola toloba la rame ezalaki lokola na 30 000, rame ekoma na 50 000. Sikoyo tokoteka biloko yango ndenge nini? Motuka matembele 1000 francs, motuka ya fumbwa 1000 francs, mbisi 5000. Donc biloko nyonso pasi eleki, tozokoka lisusu te. Esika touti bien kote, tozokende moto makasi, tozokoka te. Biloko nyonso ozoboma mbongo. Motuka matembele 1000 francs, fumbwa 1000 francs, tokosuka wapi? Pasi eleki. Thomson rama 20 plus tonosomba na 19, sikoyo tozosomba rama Thomson na 29. Rama 20 plus tozosomba ngo 49 000, 49 000. Toteka combien? Mbisi moko 2000. So oza na bana 5 6, bokolia mopiko ya mbisi ya 10 000. Salaire yango bazofuta mobali na nga combien? Ye baofuta 100 000, biso tosombaka mopiko ya 10 000. Tovivre ndenge nini pendant un mois? Tovivre ndenge nini? Pasi eleki. Ekola fufu 1400, okende na masangu 1500. Okosangisa ndenge nini mpo lambo osalela bana? Changement eza te. Alors kutu nde pasi eye lisusu ya koleka. Epuis apamba kosomba mpe koma na 3000, tokosuka wapi? Bongo bato oyo tovotaka wana, mopiko ya matembele 1000 francs, ekimelo na Kinshasa eza te. Ndunda ya ndunda ya pamba, mopiko 1000 francs, tokosuka wapi? Tokolia mipiku combien soki oza na bana 5 mpo tolia ndunda 5000? Salaire ya mibali mpe ya malongi eza te. Changement yango tozomona wapi? Changement eza te. Na Thomson ebanda kobikisa bato na Kinshasa, papa tala boye 1500, tokabola ndeni. Thomson na boye 2500, mpo nolamba boye 10 000, okosuka wapi? Okosuka wapi? Osala wenza combien? Ata kutu classe ezofele, atie moral kani. Bongo vie sociale ya bato akipe na libumu te, papa, bato baosouffrir. Biso bamama balewa, epai tobandelaki kopa madeso ezalaki 1350, 1500. Lelo edouble prix, ekomi 2500, 2700. Soso tozali kosomba 3500, lelo tokomosomba yango 5000, 5500. Biso awa place totekaka, tochange baprix ya biloko te, mais na wenze prix ya biloko ezochange. Tozocomprendre te soki eza nini. Balaka ye biso social, social yango tozomona yango te. On dirait eza kos'empirer kaka, ezoya kaka moto na matata. Tozoyeba te. Tovotaki nde mpo social echange, mais sikoyo banda tovotaki, social yango toomona yango te. On dirait kutu il fallait pas tovote, tovanda na biso, tocontinue na biso kaka vie na biso tozalaka na epai. Bakende kotaka baréunion na bango, bakanisaka mpe pasi ya bato. Bango bazokanisaka bolamu na bango moko. Biso na cité awa place tozali, bandeko na bango bazali, basemeki na bango bazali, bacamarade na bango bazali, baza na mawa na bango te. Mboka ekufi, biloko nyonso tu ya komata mikolo nyonso tu, biloko ezomata mikolo nyonso tu, dola ezomata. Boyokana, biloko ekita, social ezala. Soki social eza, Tshisekedi na koumela. Nde social eza te, alongwa na ye, atika mboko mpo tokokanisi makambo te. Rama Thomson 50 000, moto aluka Thomson na 500 francs. Sokoki koteka Thomson 500 francs mpo obimisa kondi. Bobongisa, tokoka te, tozokoka te. Fi topela yango ya pasi, okotekela to kotekela ye te. Mama, Thomson 500 francs eza. Alire makambo ezokende, ezokende bien te. Tosala autocritique na biso. Babiloko président azoloba, indice macroéconomique na nzungu ya bacongolais ekoma Thomson te. Mama oyo avanda na Kimbaseke na bikuku ayebi indice macroéconomique. Ye azolinga nde amona Thomson ekiti, adame libumu ebimi. Cette situation qui inquiète péniblement le panier ménagère de l'habitant de la ville-province est de nature à interpeller les autorités politiques du pays face à ce qui peut s'appeler autrement qu'une crise sociale.